siko ezana ni na finalement za ni na mboka ngo tozo bate tozo bamboka ngo so bombo mo so wapi ezana ni nyango to sa misala to se trouver te eza nini ayo sana ni fachango pena to finga to nini bisote c'est presque partout total ata makambo carburant et mati transport ko mati pe donc le mati bongo biloko yango pe zo mata alors tozo na bisoka bongo na yoka ka makambo carburant ka bon balo makambo carburant Centre Afrique to yoka ba information ezaka kana eza monde entier ezaka Congo te ngala yoku mwana kana France ebisingai wile we balambela wile zate ezo mwana tsaka mila ya mike zani gaz we balambela ezara 40 euros ekomino la 5 euros ozo mwana ezana France na poto eda ba mindele boka ka biso da Congo ezaka ka biso na Congo te oluka solution po boyende liwane bokoyo abatu babandi okufa na nzala corona kutu te to okufa na nzala eloko ko bomba biso ezane nzala po corona eza nango te to okufa na nzala nde yango ebimisi ba maladi yango tozo kufa nzala nde ka fufu eloko moko te pasi mileke ezali susu te solinga fwa kolia esili mileke ezala susu te saka fufu na ba liberté ba 170 ba 180 ça fait que comme la ba 180 ba 100 nini eleki na ekona ba $50 na ndambo singa ngezali bakisa biso biloko mboka ebonga soki mboka ebongi ali biloko no sekiti na mboka boso na ndenge nini bango basali biso bato bobongisa mboka ba milieu mususu ezana kati boye po babima age chasa ezana difficile makasi mais biloko eza ba marchandise eza ba fruit beleza bamangusteza me mingi bazo balance kana bandenga mboka wana kesala manevre aya teke kana wenze na mboka yesuka wana batokolia me orkeze bele mesupezo beba na banzete babo tabisa nzela lukunga atakutu presse suki na umeme na kimpungi wana meme sanda eko pesa biso facilité popa moteko kota kakati na ba land cruiser ezo biloko na niveau akaja lukunga e bimsa na presse ezo bima mbala moko tiki chatande moi besoin na zakina biso so yango wana OK muke à côté rango cher donc vie ça passe na ba maman côté que comme pasi na ndaku pasi ba papa misala malungeza la kasute bana musuko mona na babala comme ko senga pona nini na ndaku azolia malamu te azana yende okite mais na ndaku pa mama zali kolia malamu ezate mona bimi libanda alors papa obiso to votaki tolobaki ya solo to pona mona mboka po abikisa biso mais tozo mona eloko moko oyo tozo mona ezate passe na passe kutu baka misu please kayo mtoko yeba na bango bonga na yeba na bango na bino lokolo yo yelinga micro bino batu boko yeba makam na bino eza nini na baba bassin na ba pour na ba 2000 ngai kutu tena ebite pona Alexa R wana ya kokende ko voter na tela makili bo chakinga mulongo na okende te na fandi ka ba na fandi loba boye mema ngai na tracteur na ke voter so ka nde na fandi bo simba te okolonga pa combien pour la bana bana biso bazo ba nditi koko na oto zo ba nike mapa oya 200 francs zo kutonda tazo lia mapa 600 mutu moko boso zo na bana ebele okolia mapa combien mama bolo ba konzi batala biso makambo oyo mboka eza kozika tozaki boye te biso bana ba mobutu tozaki boye te ça mobutu to bientôt ça ça kufa ye papa na biso kana to votaki ye ai akene tina ba dépôt ya ba boulangerie oyo na akene ko déclarer mapa ekondi makasi tala nguba bula nguba ko 100 francs e bundela nguba to bana osoma 900 lele ko 1800 bosiko ko kanga nguba onde ini papa biso za ba veuve maman to za ba veuve to zo souffrir yango moni bana so bazo koma bakuluna biso ba mama soko yibiko lukate bana bakomba kuluna. Dans la ville province de Kinshasa, partout dans le monde, aux États-Unis, je ne sais pas moi, en France, en Europe, en Asie, je ne sais pas en tout cas comment localiser là où vous êtes. Je vous salue d'abord, bonjour de partout où vous êtes. N'habitez mon oroni ni bolobara place Bozali, mais au moins na pesibino quand même beauté parce que nous sommes dans la ville province de Kinshasa. En quelques mètres de boulevard, il y a Lumumba. Nous sommes là, toza précisément nakati ya Wenze, ya quartier 6 na commune Yanjili. Alors, nous sommes ici pour un but, un objectif. Quel est le but?
Voilà, c'est juste pour essayer un peu de parler, de voir nos mamans ainsi que nos papas, des gens qui sont vraiment doués na musala ya koteka ya commerce. Un peu comment est-ce que les choses se passent, comment est-ce qu'ils avancent na musala o bango bapona parce que yo zo na biso peut-être yo pona na musala bureau, peut-être yo zo na musala na gouvernement, peut-être que tu gagnes plus là-bas, mais nous avons quand même nos mamans qui vendent quand même de Bresse, baote kabambisa ka baote kabamba fufu, ba musubate ka ba pondu, ba musubate ka ba mafuta mbila, moi ba commerce miki wana pour que ba vivre. Alors nous avons constaté depuis un certain temps ici dans notre pays, la République démocratique du Congo, notre cher et beau pays. En tout cas, Makambweza, moi, Yakobe, Bambilinga, Eleki Makasi. Les gens sont en train de pleurer. Pour le transport, ça ne va pas. Le manger, ça ne va pas. Donc, Mambomabe, Eleki tellement ébélé aux OP, ça biso, Congolais pas si. Voilà pourquoi la grande équipe, il y a Métro Congo TV officiel. Tomera qui a un peu réfléchir sur Yango, on s'est dit mais pourquoi pas faire aussi une descente quelque part dans un coin de la ville province de Kinshasa, voir comment est-ce que les gens évoluent, voir comment est-ce que Mambozo Tambola ndengeni ni bato bazo survivre, ndengeni ni bato bazo se retrouver par rapport ya marambo ezoko melabiso na kati ya Congo biloko komata eloko mo ezaki 500 francs et comme 1500 eloko mo ezaki 2000 et comme 3000 et comme 5000 donc en tout cas tozo vivre ba fewana et belé. Voilà pourquoi nous sommes là. Nous allons voir nos mamans, nos jeunes, basés belé. Nous allons essayer un peu de leur poser des questions, savoir un peu comment est-ce que Bazo s'est retrouvé. À suivre. Bonjour. Comment on papa? Mon frère Baïdé, un joueur. Ah, Djogo. Djogo. Djogo, à part qui joueur, quand même, aux appels à monde, il y a commerce ou comment? Oui, il y a un commerce, on a ça là. Parce que, uniquement pour voir un peu des commerçants, comment est-ce que Bazali peut survivre na ba osmo ya babiloko ndenge zomata et tout. Alors, tolingi toyeba un peu comment est-ce que mambo ezotambola na ngambo na yo. Donc tozoyeba te même si na misala tosala donc kofuta komi pasi donc biloko komi pasi même si lipe ezalaki 200 comme 300 na kofuta bato na misala eza sute eza na 300 kuto olie okatela omona limite so tali moi bateka mapa liboso mais ya 200 te ya 300 kuto komi neti ya 100 fois bon eza sute siko eza na nini na finalement eza nini na mboka ngo tozoyeba te tozoyeba mboka ngo so bombo mo misusu wapi eza na nini yango tosa misala to se retrouver te eza nini ayo sana ni fachango pena to finga to nini pongo epenga na kanda na loba boye non ko finga te mais pesa juste eza boye selon nga eza boye même ti biso na biso Congo so bongisi biso bilo lia yiba na so yiba na yo isi fika biso ka bongisi biso bilo ka lia ekita na yo président ayiba na yeso ka oyiba mais abongisa bilo ka olia ndenge yo lobi c'est le biso nde ba peuple congolais so bongisi biso bilo lia esi na biso ka nde ko lia ka esili na okema musana na yo bike na fe na ngo ozoma sa na yo. Merci beaucoup. Ok, merci. Papa Tokuti donc effectivement vous êtes un commerçant aussi comme papa Moussous Tomoni. Voilà pourquoi Tokusani un peu pour s'adresser et pas par rapport à l'émission d'Abissa Mokolo. Tolingi toye bandenge nini vous se retrouver na babiloko ndenge mati peuple congolais souci na yeza nini to pe lobalo kokozana. Bon, demandons au peuple congolais biloko emati c'est presque monde mobimba biloko akoloba koto ezate parce que totali ata ba télévision ata tozoka ba information na ba radio mususu c'est presque partout biloko emati alors lokola toteka na biso pe boye on est en train de s'adapter na ba biloko ezomata biso pe tomatisi poto zoaka mwa muke poto sala nini to zo mwa mike pona ko vivre toko koloba te ke lokola biloko emati donc biso to tika la bongo te photo bakisa na biso pe c'est presque partout total ata makambo carburant et mati transport ko to mati pe ko le mati bongo biloko yango pe zo mata alors tozole na biso ka bongo donc pour na yo to ke na biso ka bongo nde tozo mataka wana to mataka na biso ka choix ezate to sala nini choix ezate bon
Situation, c'est tout d'abord, il y a des causes. Il faut que tu aies cause. Et où tu vois, tu as dit que l'IP est mati, oui. Mais si tu connais le côté de la lipa, pour tout jouer. Parce que tu as la bilanga. La première des choses, il faut que tu aies la bilanga. Tu as la blé. Pour que tu aies la lipa, pour que tu aies la sur place. C'est un peu ça. Tu as la biso moko. Parce que tout ça dépend de ce que les bandes bambo. Ce que les bandes pe di tomber zali. Moyen de vivre ce que biso exact. C'est un peu ça. Merci beaucoup. Mbota yaya. Loteka ba plastique, lateka ba jus, nazapena likabro na ngai, nazoteka. Nangola Zambé ezokende oloba ezokende bien. Te ngolo ezali. Soko lo ngolo Zambé tukuvivula na sata. Zambé ndi asalaka poko na soko ba chedesa. Biso bya to chedesa. Kuna mabagisi 300, biso tubagisi 300. Tozokende kaka Zambé azobatele biso tozokende. Tozaka ko bima na ba situation ngo. Quand on a moi muke wa dozo vivre kaka. Biloko ako imati kaka awate. Le longa loge formation na Tunisie. Hausse des prix. Na yo kaka bakambo karibira, ka bon, baloba bakambo karibira. Centre Afrique, to yo kaka ba information. Ezaka kana eza monde entier, ezaka Congo te. Ngala yo kumwana kana France ebisinga wile we balambela. Wile ezate. Ezo mona kaka mila ya mike. Nani gaz oyo balambelaka ezalaka 40 euros ekomi na 5 euros ozomona eza na France na poto eda ba mindele bokaka biso na Congo eza kaka biso na Congo te tokosala nini balo bosala bilanga bazali kosala bilanga te bosala ba pêche balo kosala ba pêche te tolinga tosaka kaka boye tosala kikuluna toyibaka tosalaka makambo ndenge tulu yo osala patron. Mais misali oye koko pesa batu eloko akolia soko tosa babele kitoko babelo ebisaka biloko kitoko omona zete zo bana mir zete bim ndunde bimi mais poto sala bilaka wana nani bakosala bilaka mukonzi amboka yako sala bilaka ayo sala bilanga te so bitu nde to sala bilanga wana ke tozo moya kolia tozo sala bilanga tokolia kitoko tokozala bien. Mais bato balingi musala bilanga te. Donc c'est que pour na yo bato ba se basé na agriculture pour que to mbola mboka na biso. Kasi bazo na agriculture. Posto nyoso zo lebisa bato nyoso boy pass boy po. Ozo mo les ali pass wana po ozana iloko akosala te. Ezate ke ezata ya mana te oye ko yekana bana Israel na désert. Suko ezasala effort na yo pozo iloko akolia. Soko vandika ka boye jamais ba koyelo na sai ba peso lia atamboka ko ebunda tana poto ba yaka tenda ndako na yo ba ka boli biloko kolia ndako il faut ça l'effort pose le kolia nde loko to yebe nde yangwa il faut ça l'effort tozo iloko ya kolia ndo mto ça l'effort na kwena ya zo ça l'effort ça l'effort. En tout cas, nous sommes en train de comprendre les soucis pour ces Congolais, les anini. Pas si on vivre et où tu wapi. Nous avons compris que ce n'est pas seulement ici dans la ville province de Kinshasa, d'abord, c'est vraiment partout dans le monde où les gens sont en train de souffrir. Alors, maman lobby que tout c'est basé dans l'agriculture pour que tout tombe au cannabis. Il y a notre papa qui nous a dit encore que il faut to créer babilo qu'on a biso moko ou qu'on permettre à ce que to longwa ba to ça trop dépendant té na ba pays mususu talande ti farine talande ti oba bleu tout ça on les prend qu'ailleurs la matière qu'on met na kati ya carburant na pétrole pour que comme carburant on les prend qu'ailleurs comment on a biso est-ce qu'on peut pas produire toutes ces histoires. Nous allons passer suivre en fait total abatou mususu tout la réaction va tout mususu ndenge ni nezokende. Mbote mama. Appelle ça bon
pesa na likambo te. Simbi lipa na maboko nde masolongo to beta ya ba lipa ya ba mbisi ya ba nini. Lipo nono simbi combien? Lipo 500 francs kandenge za muke boye. Na 500 francs ta mwana ngai ya bebe ya 5 lipo ya zotonda te. Bongo ngai penda mama boye no lia lipa 500 francs. Est-ce que mboke za malamu? Na modèle boye. Nde toke de kosoma mwa bambisi boye nde za na mesa boye. Mwa mupiko ambisi 5 ngolo 10 000 francs. Ngande nazoteka boye. Ate loko te mwa ya kovana na ndako ezate. Mboke ezokufa. Tozo kufa nde kokufa nde toza boye eloko ya malunga tozomona ezate. Boluka mwa bobongisa mboka. Siko balobi mboka ngozo kufa tozo kufa bipa ibanso. Siko yo lobi. Tolobi biso ne moto salami. Pone bobongisa te boluka solution ti. Boluka solution po boye nde liwa nde bokoyo abatu babandi okufa na nzala corona kutu te to okufa nde na nzala eloko koboma biso ezane nzala. Po corona te corona eza nango te to okufa nde na nzala nzala nde yango ebimisi ba maladi yango tozokufa nzala nde. Eza kaka ndenge tozomona net bango moko bakonza mboka bazomona eloko boye neti lipa boye 500 francs. Me bazomona ngo eloko nini nange kosala toyebi te pona eloko boye ye moko bakotelema il faut farine ekita po mapa pe ezala na prix musu ya bien po tinyoso boye farine eza talo yango bazokitisa biloko nyonso tu loko eza na talo alikolo yango pe mapa ngo pe komi boye bakozwa mesure musu te ya koluka solution ba mapa wana ba farine pona kobongisa mboka tala na ba carburant wa moto ekomi nango ba 1500 biso tozobima quartier ti awa 1500 toza wenja 6 ti quartier 1500 ba 1000 francs mais eza nango musika te nyonso wana ko makambo eleki ka pasi makambo mabebele mingi na mboka balukela biso solution boye tokoya kokufa. Merci. Mbote. Mama tomoni wa ozoteka fufu. Commerce à fufu eza ndenge. Commerce à fufu. Ezo marché sous bien te. Pona nini soki nsomba fufu cher. Okoyawa ba dépense pesa pesa ondete tukenda maluku pesa ba droit sikolo ko sala ba calcul nyonso leko teka fufu eloko moko te pasi mileke ezali susu te so lenga fwa kolia sili mileke ezala susu te saka fufu na ba liberté ba 170 ba 180 saka frère comme ba 180 ba 100 nini elekina ekona ba $50 na ndambo Osenga ezali bakisa biso biloko mboka ebonga soki mboka ebongi ali biloko nyonso ekiti na mboka bonso na ndenge nini bango basala liboso bato babongisa mboka biso tosala bato se bon ngana ko propose ngana monika mboka kaka mboka ebonga biloko ekita biloko ekita mboka ebonga misale ya po ba mboka bo misale bana babanda kosala bana babanda kosala soki misale eza bana babandi kosala mboka wana ebonga po soki misale eza te mboka pe kobonga te soki misale eza nango bana bazokende misala poko ye mwana zongi mboka ebongi soki misale eza mboka kobonga te bana bakombi bakunula po misala eza te na mboka. Mbote aza bien. Merci ka. Biso to bimisa moko to soma mabiloko eke bien te. Kasi kongwe koma bato kokoto te. Mutane na mbongo me po bimisa mabo makasi sa ko bimisa te. Babiloko to tsango ba moins cher ba 6000 ba 5500 ba 4000 ba saki ba 8000 mais muto amona po bimisa 8000 bo amona passe. Makasi ngamo nde na bona uti dana les 1000 francs. C'est pourquoi quand assisa de nos cas tata siko au mon la dans santé mo quand assisa au moins que santé mo bwera nzambe sunga o nde santé ba congolais na kuna milima ite mo mama ezati nga mona na ndingo sala te donc nyos to mona ra normal nyos na kongo nyos to mo trouvant ra normal nde na buna mona solo ro sa te na vai na natika tinga italinga te na vai na ngara ba continuer ba négliger bisoti bon ba olia na bon na ndie na bon bisoto fa ba nsala bu na zwa kate na zwa po ninga na mubola
Babylone va basala bango moko ngana ozwani na ozelo te so bana ba chapeau batanzala mutu ba kenda zwa ta sko boy bakabelinga mai na mila bango sko ba faina Babylone na bango bakonza mboka balinga bakabenga mai senganti na lobani. Mbote ser na ngai. Maman na biso ya commerçante. Ngai. Oni oza spécialiste côté ya fufu. Nateka fufu na masango. Balobi mboka epeli moto mokili eza kozika. Maman na ngai olobi nini? Sino te olobi pele ya solo souffrance eza makasi. Tozako marché boete. Voir même fufu ekomi na ba 120 000. Masango tobi période oyo ezaka moment oyo tosoma masango na ba prix moko normal ya moi prix assez. Sac à masango 150 000. Ça comme à masango liboso ezaki na ba temps oyo biso oyebi ba ville ba mais au tito kende boye masango ezaka ebele. Siko seka masango ezo mona sute. Donc reçoit masango na libongo masango ezate. Okende liberté masango ezate. Aussi dozo comprendre te. Siko mukonzo biso to pondaki o poasunga peuple. Tala neti dollar. Et outi na ba prix moko ezaki ya $7 ba ne pikaka na ba 200 000. Est-ce que moko ekoko marché modèle wana? Tozo vivre la passe. Bana ba otanga te. Bana baso ke na classe na banzala ba souffrance ebele. Ndaku dana eza cher. Tozo futa ndaku na dollar. Bandaku na ba franc ezala susu te. Bana mi bakomba fazer. Ba misusu mwana zando kite. O mwana komi ndoki. Mwana ko okimba na olikola souffrance anzala. Siko mukonzo biso to pona ki pa sunga biso ba pep. Siko to vivre ndeni. Siko liloba nanga ya suku ezalaki liboso ezaki taneti boye papa bazala sula mbongo te salaire ba papa ezalaka te papa po mona papa linga su mbongo na molaso ezalaka te e koma ba mama to bakoma olinga mbongo na molaso po salaire ba papa ezala su te mabale eza sula kimia te siko mwasi soka zo prier te lo sambo ezate akende wapi akeli banda pona ni to lembi penza siko ye mokonzi na biso mboka o siko to sala nini to ponaki yo papa sikoyo pasa mundela boy Toponaki papa. Pasa modèle abo. Parce qu'ils ont continué kanga. Papa so marché kitoko te. Mboka eza ko beba, nzela pesa ko beba soko mituke ko ya biloko ndenge nini. Po biso ba peuple to sipeli. Merci. Problème eza soki par exemple biloko mususu zo mata awa ndeti mama uta olobawa fufuna masange comme cher. Côté basala kango eza nango. Mais ba étant de route eza mabe. Surtout nzela na biso oyo lukunga oyo. Ba pesa mo Kongo. Ba yebi ngote. Po nzela oyo eza na production ebele. Soki par exemple ba bongoseli biso nzela oyo. Presque quand même nzale kozala. Mais marchandise ko banda okota. Donc difficulté kaka ya banzela nde. Basala banzela po ba mituke za la facilité ya kokota ebi msabelo ko eza na kati. Eza na ba million mususu eza na kati boye. Po ba bima age chasa. Ezana difficile makasi. Mais biloko eza ba marchandise eza. Ba fruit beleza, ba mangusteza mais mingi bazo balancer kana bandenga mboka wana kesala manevre aya teke kana wenze na mboka esuka wana batakolia mais or keze bele misupe zo beba na banzete. Babo kusabisa nzela lukunga atakutu presse suki na umeme na gimpungi wana meme sanda eko pesa biso facilité po ba moteko kota kakati na ba land cruiser ezo biloko na niveau akaja lukunga e bimsa na prince ezo bima mbala moko tiki chata ndi moi besoin na zakina to so yango wana. Merci papa. OK. Mbote mwana ngai. Ngana moteki pilipili naza mama o ngana kitsaka biloko. Na kitsa fufu na kitsa pipi biloko nyonso tout soki o ngana kutana ona sombaka. Mais eza moi pasi tozomona difficulté makasi. Quand même na biloko o eza kuna na kati. Ezali mais transport kolongwa ko kolongwa biloko po ekoma wa eza te. Biloko musuna zambe zo pola mama kale zo beba kola mama onde uti ko leka fufu. Ezali mais camion ko zo biloko bimisa eza te. Oya ko ya biloko na ya muke akoteka ngo cher. Donc vie eza passe. Na ba mama côté que comme pasi na ndaku pasi ba papa misala malunga ezalaka su te bana mususu mona na babala comme ko senga pona nini na ndaka zolia malamu te azana yende okite mais na ndaku pa mama azali kolia malamu ezate mona bimi libanda alors papa obiso to votaki
tolobaki ya solo to pona mwana mboka po abikisa biso mais tozomona eloko moko oyo tozomona eza te passe na passe kutu ebaka biso please. namoni babongisa nzela bana mibali bazotelenga misala ezali te bapapa bazwa bango mpe misala mpo basala mpo biso bamama mpe tosepela topema toyeba ne mpasi ya kobokola mpe ya libala ndenge ezalaka esengo bamama babota biso bazalaka malamu akoya mona mobala yele 5 pièces akoya komona papa azwi mbongo asanza komona miliki na ndako lelo ezalaka lisusu te yo mama bana kokaskade encore biso bamama tobandi kolemba ayokela biso na mawa bamama tozomona pasi ya makasi azoloba nini mpona biso bamama azoba nini mpona biso bato oyo biso toza na mboka oyo azoba nini. Merci. Mbote kimi eza te po souffrance eza ekola masango 2000 ezalaka soki 500 soki 700 bongo mbala moko na 2000 mutu neti ngana biloko malunga nazoteka ta nasomba ekola masango ya 2000 biloko yango na tondolo nakesoma 2000 tondolo eza na combien tondolo nakesoma ekola masango ya 2000 ezalaka nzela tolukilaka mbongo yango oyo bakamio ya oyo tiboye banzela eza kokufa bakamio yaka te biloko yaka te bosiko tokoteka ndele bongo ba député banani bofotaki wana ba waka osunga bino te na ba makambo kayomi tokoyeba na bango te bonga na yeba na bango na bino lokolo yo yelinga micro bino bato bokoyeba makambo na bino eza nini kate bakoya lisuna ba bassin na ba bassin bakona ba bassin na ba polo na ba 2000 bofote ba ngai kutu te nayebi te mpona lekisa r wana ya kokende kovote na tela makili botyaki nga mulongo na kokende te nafandi kapa nafandi loba boyemema ngai na tracteur nake vote soki kaka nde nafandi boyesimba te yango na so boye na tracteur bomemi nga te bongo nde naza bona banzala na nga nake tela maka na mulongo boso na kwei sikoyo bino sava lipo combien lipa o 200 tike na yango oyo pendo nda sali lipa 200 oyo bongo apia 300 na yango tike yango ta 300 na moke bongo apia 500 ya 500 basali te batie carré mais 40 ekomaki 750 minutes yango te lipa carotte banda kolia na 300 ekomi 750 oyo tona olia na 500 ekomi 750 oyo tona osomba 1000 fe ekomi 1550 kara munene ekomi 1500 siko mama na ngai bo se retrouver ndenge nini nanu na mambo boyi pourcentage na biso pa batisi yango te donc amatisi biloko lipa boye so na bana biso to ba veuve tozana mibali te toliaka na mapa o bato oteki bafuti bo siko so na bana 10 lipa on a 200 fois mona kolia combien de pain ta pain victoire o babenga kanga journée lipa o asali 300 yango na so 300 fois filmer ngo bien 300 bona 300 fois so na bana 20 bona ba kolia ndenge nini tozo kokate nde yango bakulu na batondi ebele yango batondi ko tala lipa ipaki lipa auto na osoma 300 fois comme 500 francs oyo ipaki oyo o babenga mama poto et comme 500 bo bana ba kolia combien mama tozo souffrir tango okota na sukali okota na miliki na bati makala kutu zomona kutu makala 500 fois donc ma trop bo mboka oyo to voter ba papa sala bisoni pa mama to bana mboka so to voter ba ngoto so ba konzi ba so bazati na mboka yobonga te ba mitia bango moko deti oyo pena 500 francs ipaki oyo pain victoire babenga kanga journée chango 300 francs oyo pain d'or tala li pa 200 nazolo ba pela solo ta ba ticket filmer ba ticket on kasi donc so za na 500 francs li atamolo na tongo yo simba te eko simba te to komi kaka donc sombe bundela loso tie mafuta mbila lolambi bana batiko lia poso le boko tie mafuta mbila ozu mafuta sopiti neti renaissance tamso ozu matembele buki matembe na lupangu osangisi komona ngo zaba bana bale bo poto zo mona so olani neti ozana bana 10 to kokoka te kosoma okolonga pa combien pona bana bana biso bazoba nindi koko na oto zoba nike mapa oya 200 francs zotonda tazolia mapa 600 mutu moko boso ozana bana ebele okolia mapa combien mama bolo bakonzi batala biso makambo oyo mboka eza kozika tozaki boye te biso bana ba mobutu tozaki boye te tozongisa mobutu to bientôt sande mobutu sa kufa
ye papa na biso kana tovotaki ye akende tina badepo oyo baboulangerie oyo akende kodeklare mapa ekondi makasi ekondi makasi tala nguba bula nguba ekomi 100 francs ebundela nguba tobana kosoma ngo 900 lelo ekomi 1800 bosiko kokanga nguba ngo ndeni papa biso toza baveve mama toza baveve tozosouffrir yango moni bana biso bazokoma bakuluna biso bamama soko oyebi koluka te bana bakoma bakuluna bopesa bana to eza fota bakonza mboka bana misala eza te mwana koko ede yo mosala eza te bakotala bomama mpe nga mpe na mbongo te mama pa oyo afuta nga mbongo de 30 so bafuti ngai soko olongoli lipa mo fo bakisa mbongo le bosala vc bosikoma pango pene ko mukebo moyo longola tozo ndeto zabo tozo lesa bana loso mafuta mbila tozo kokate o ngala lobika yangwana. Merci beaucoup, vous étiez tellement nombreux à Rolanda Bisso. Bozalaki ebele dans la ville province de Kinshasa, partout na Lubumbashi, Wapi, na Afrique du Sud, na Monifi na Mbuno et puis na États-Unis d'Amérique na Dallas, je suis en train de voir madame Naomi Moté, ma maman na Kena, na Kenji, je suis en train de vous voir en train de nous suivre en tout cas. Un grand merci à vous, un grand merci à toi qui nous suis. En tout cas, que les bons dieux vous bénissent. Je pense que vous avez vraiment bien suivi à la loupe Bit, il y a des centres na biso awa mokwalelo. C'était pour essayer un peu de voir comment est-ce que les gens évoluent na commerce parce que biloko eza ko matamaka si de crise eza non seulement na kati ya mboka na biso RDC, crise nous avons constaté eza vraiment partout dans le monde, batu na France bazolela, batu na États-Unis bazolela, batu ba wapi bazolela. Mais nous avons également eu à questionner ya retour na mituna na ba congolais ou bazalia ba congolaises ba commerçantes. Ils nous ont expliqué, ils nous ont parlé, ils nous ont donné aussi leurs avis concernant Passi ou Eza na kati ya Congo. Nous avons compris que le Lenge va répondre Eza juste que malgré que Passi Eza na mokili, na mboka na biso Congo, nous avons cette possibilité-là de survivre quand même dans les bons. Ata Passi Eza na mokili. Pourquoi? Parce que nous avons encore beaucoup, plein des espaces verts. Oyezo telengana ba espace ya minene ba étang ya minene où si aujourd'hui l'État congolais a se basé quand même na agriculture ko créer kolona ba masangu ba nini et tout et puis ko arranger banzela ndenge ba papa na biso. Je pense qu'avec l'ingénieur Kevin Léo, la fois prochaine nous allons faire une descente vers ba dingi. Nous allons faire une descente à quelques kilomètres d'ici. Nous allons aller découvrir Bisika au Wapi. Babiloko lokola ba malala, ba fruits, ba nini, bisika e utaka. Et vous allez voir aussi état de route au eza nzela wana. Vous allez constater que biloko eza ebele la kasa mboka na biso Congo. Mais eza beaucoup plus na ba intérieur. Il y a pas moyen c'est que elonga ba place eza eko matia wana mupepe. Non. Il faut arranger la route. Il faut arranger nos routes. Banzela na biso il faut bonga. Oyo koko permettre à ce que mutu ke kotiti na kati kuna e buki malala e ye nango ba maman ba teki ba sepeli. Mutu ko kota tikuna na kati kuna e buki ndunda to lié quand même ndunda na biso to sepeli. Voilà en tout cas c'est tout ce qu'on pouvait dire par rapport à cette situation dans notre pays parce que nous avons presque tout. Je ne sais pas moi un pays béni comme le nôtre. Comme le nôtre, la République démocratique du Congo, notre cher et beau pays. Hein, en tout cas, parce que nous avons presque tout. Nous avons presque toute les richesses dans ce pays qui peut permettre à ce que le pays soit émergé, qui peut vraiment permettre à l'émergence, hein, le développement de notre pays. Mais voilà ce que nous sommes en train de constater, voilà ce que nous sommes en train de vivre, le contraire de tout. Alors, Bakonzamboka, bato bazaza na ba possibilité bozaza na ba possibilité bon mais un peu kosunga biso par rapport ya point au na kati mboka na biso Congo, cela nous fera énormément du bien et nous serons reconnaissants. Le peuple congolais a toujours été reconnaissant. Voilà. Un grand merci à vous. Un grand merci à toi l'ingénieur Kevin Léo qui était derrière la caméra. Un grand merci à toi madame Naomi Motema, maman na Kena na Kenji. Un grand merci à toi là où tu es à Dallas. Un grand merci à vous, en tout cas vous étiez nombreux à nous suivre à ces jours. En fait, je vais essayer quand même de me présenter. Je suis Philippine du Ciel et Mada, la vôtre à suivre.